surtout likambu oyo ezali pour la liste au batangi ya ba journaliste yango vraiment na obetela c'était trop donc pour la liste au batangi ya ba journaliste ki ngani ya koya deité ki ngani ya koya deité maison mère esali tout tika bongo parce que Weranson azan ba travailler les entreprises munene même batambunda bataki ngongolo ba travailler bazora mbongo bana oyo lelo ba futela ba minerval ceux qui ba travailler na wenye musique maison mère tout tika baksa kanda likola kanda ngamuna kena na famille na yoki pe na yebi nyonso o ezoleka kuna soko kena na famille batute ko wela koloba biloba lobate donc Weranson ba kosola très bien na famille matanga ko bima to rolela ADT na ndenge pena to kopese valeur autopesa ki moni production so lingi ba choka finga ta mususu mama wa bota be papa wa boto na ndenge na bino ba mono impoli na ndenga famille mais tout tika biloba loba na mowe o ya kufilelo ko kabola famille na bango eza vraiment kitoko te famille comme deux parties oyo tantôt bayoki wera tantôt bayoki famille donc eza na tina moko te alors merci à trop eza message moko na yaki nango pona tika na ebisa bino vérité ba message ba komi na Facebook pour na Weranson a publier liste bato ba royate botika komba wera botika pe komba famille bato za kitoko te pour ngai moko nazaki na famille ba boyaki na salle émission likolo ya biloba loba na bino bozo continuer toujours koloba na www Congo TV donc toza chaîne moko tozara sans polémique mais bolimbi sabiso moko bomona ka mwa kandeza mwa nineza bolimbi sabiso vraiment pour na matanga o esalinga passe pour ADT aza pire Nando Solane très bien. Autant on kufi na rolling ate ba bêtise na kombo na e. Botika pena ba bêtise wana botiko loba biloba loba na kombo ya biso ba journaliste na kombo ya les rois de la forêt na famille ya bato. Donc sokoli to choka to ko choka na mbala o eko. Tezelo ko papier elenge ya Congo. Glody Diasika la mignonne. Hey! La mignonne. Tracy Mbelenga bro. Tracy Mbelenga bro. Kata. Ndeko mama, tala lelo koma ba problème ebele, okokaka lisusu kosepelisa pe papa te. Koyoka soni te, bela merve ba solution, po azali na ba réponse nyonso ya mituna na yo. Merve ba solution azali na Suisse, pona kopesa bino solution na ba problème nyonso. Yo totisa bino na ba problème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, merve la solution. Mokonzi ya banzete azawana na Suisse, obenga ye na banimero eza affiché. Merve la solution, batika yo. Bonsoir mesdames et messieurs, bonsoir encore à tous les Congolais de partout. On y se bat à la Bissosiko na www Congo TV chaîne moko na kati République démocratique du Congo. Oyo to laksabino ba actualité est bien, ba news est bien partout dans le monde. Bo mesana ko tala biso na www Congo TV donc na ebika mikolo biso tout tozana mawa ya ADT ya Kimpui oyo asali trop na wenge musique à maison mère oyo asali plus de 20 ans na kati ya orchestre wenge musique à maison mère. Alors mesdames et messieurs, nga elora oyo esali biso tout pasi eloko eza pasi pona biso na mona biso surtout côté média totikaka trop koloba biloba loba ya likambo oyo oyebite okoti likambo batu orchestre ou bien okoti likambo batu famille eza vraiment kitoko te donc nga na senga na surtout na bandeko OP baza surtout na niveau ya poto soko ebi famille ya Weranson te oyebi ba musicien bien te ko welela kokomara bikoma komate ko welela kolobara biloba loba te surtout na ba Facebook na ba WhatsApp eza moi bien te ko finga pe famille ya batu te po baza na bandeko na bango partout ba monara donc tant yo mukolo moko boye OK poto ou bien ozana Kinshasa po ofinga les rois de la forêt ou bien po finga famille ya batu eza vraiment propreté donc ngana lobaka ka eza vraiment kitoko te po ko publier liste ya bato bakokufa na maison mère après nani yango atindi bino bosala ba makambo wana en plus ba voice nde bolo bake soki corps ebimi ya ADT Weranson ou bien maison mère asali liste moko ya ba journaliste oyo bakoya dai wana te est-ce que Weranson na temps ya koloba biloba loba ou bien ya kosala biloba loba pona mambo ADT oyo famille ya bato bazana pasi famille ya bato bazana mawa matang ezali azande kona bango soki mutu moko na famille azalaki mabe ou bien deux personnes et l'obité que famille mobimba donc Weranson aza parent azana bananae azana mwasi oyo bazotala image bazotala ba vidéo ya ndenge na ndenge
totika trop kolobaloba trop na kombo ya Weranson les rois de la forêt, surtout likambu oyo ezali pour la liste au batangi ya ba journaliste yango vraiment na obetela c'était trop, donc pour la liste au batangi ya ba journaliste ki ngani ya koya deité ki ngani ya koya deité maison mère esali tout tika bongo parce que Weranson azan ba travailler ezebele les entreprises munene même batambunda bataki ngongolo ba travailler ba zora mbongo bana oyo lelo ba futela ba minerval ceux qui ba travailler na wenye musique à maison mère tout tika barsa kanda likola kanda ngamuna kene na famille na yoki pe na ebi so ezoleka kuna soko kene na famille ba tuté ko wela koloba biloba lobate donc Weranson ba kosola très bien na famille matanga ko bima to rolela ADT na ndenge pena to repese valeur auto pesa ki moni production donc yango wana no ebisa na bandeko nanga to kola quand même ezara moi bien kokoma na WhatsApp na Facebook ko publier na kombo ya famille ba tuza ki to côté famille wana bana ba maser bazalaka wana ba maser batiki penda ba couvent bae pour ba partager mawa eza vraiment ki to côté na kofinga moweyi mais tango zaki na ba moi to tikala ko ba mabe na été eloko wana epesa biso tout passe ba journaliste na ebité soki po chaîne moko talama il faut lo ba mabe na kombo ya moweyi eza vraiment na tina morote donc non pesa ka bande konanga tout ba journaliste ba chroniqueur merci na bato ba sala penda musala malamu soki omilingi yo moko ozana liste ya bato bakoya deité miloba na ndenge no meko tanga komba batute po oyebani pete bachope na liste te ke oya te pour na ba succès soki ndenge nini donc merci à trop donc tous la pena corps ndenge ekobima soki koya awa bokoyeba suite nyonso makambu soki kokundama na poto bokoyeba pe suite ya makambu tout donc en tout cas merci na ba fan tout na ba obo yina wera po botalaka e na ba obo lingaka wera botika biloba loba na kombo ya famille ya batepi na wenge musique à maison mère ezo sala vraiment pas et puis boyeba reloko moko tant bozolo bara biloba loba na kombo ba journaliste biso pe ba opexaka biso tout ça la mission na ba mission maison mère te tout ça la mission na famille wana te et ça la moi bien te on se pelera donc merci à trop na Francis Wey FBS boss des boss merci à trop na La Bonita HF Linda donc à Las Vegas à Kalaté pour l'anniversaire il y a Martin Engi le 9 août le Besokae à la Kadomoko à Bombela qui les rois de la forêt pour Aya donc il y a déjà les trentaines à Kinshasa merci à trop Tokezo un aéroport pour et ça la moi qui toko donc Bakarine Chamba Berika Zandaba même si fa ba tout bana souci à ADT bana vraiment na besoin matanga etambola bien basiliki ndenge bozolo ba mabe na kombo ya famille pe na kombo ya les rois de la forêt si vous en avez besoin, bayo. Au sala succès, bo sala ba bêtise na bino ndebo mesana ko sala entre ba journaliste ou bien nini. Botika famille ya ba tuba fanda malamu balela day, balela pende mutu mwana na bango kufi na ndenge ya bolingo solo. Totika ko créer ba makambu, totika ko loba biloba loba na kombo ya famille ya batu et puis totika ko loba biloba loba na kombo ya wenge musique à maison mère et sala kitoko to wera ndoki, wera lie mutu. Na ebite soki ko lie yango penda échanger comment ba liera na mungu obena nini, totika biloba loba na kombo ya batu. Soko Kingani fanatique ya Kingani moko boye ya musicien moko boye zela bet album na ye et bimi o sepeli na ngoma to tika succès na matanga ya batu to tika ben parts na ba matanga ya batu eza vraiment kitoko te so lingi ba choka finga ta mususu mama wa bota be papa wa boto na ndenge na bino ba mono poli na ndenga famille mais to tika biloba loba na moweyi o ya kufilelo ko kabola famille na bango eza vraiment kitoko te famille comme deux parties oyo tantôt bayoki wera tantôt bayoki famille donc eza na tina moko te alors merci à trop eza message moko na yaki nango pona tika na ebisa bino vérité ba message ba komi na Facebook pour na Weranson a publier liste ba to ba royate botika komba wera botika pe komba famille wa tuza kitoko te po ngai moko nazaki na famille ba boyaki na sala émission likolo ya biloba loba na bino bozo continuer toujours koloba o ezoleka bozo ebate tant ba mettre ninza ba tebele ba kende lobi na famille bozala kité donc merci à trop na ba tout ba 8 ans kolanda biso na www.elengiakongo TV donc toza chaîne moko tozara sans polémique na bolimbisa biso moko bomonaka mwa kandeza mwa nineza bolimbisa biso vraiment pona matanga o esalinga pasi po ADT aza pire nando solane très bien autant wakufi na rolling ate ba bêtise na kombo na e botika pena ba bêtise wana botika loba biloba loba na kombo ya biso ba journaliste na kombo ya les rois de la forêt na famille ya batu donc soko lito choka to ko choka na mbala o ekoya merci à trop.
À suivre. Glody Diasiga, la mignonne. Hey, la mignonne. Tracy Mbelenga Pro. Tracy Mbelenga Pro. Kata.